À vous, très chers internautes, bato nyonso balingaka Jolicia Sainte Makasi, bato bapesanga baconseil oyo babengaka ngai, nalela bino ya trop, ya trop vraiment. Nalingaka bino mingi. En tout cas, bozala vraiment awa. Je ferai aussi mes gros bisous à celui qu'on appelle AG Fafalonga. Yo mpenza mokonzi ya cadeau, osutukisi nga na aire nini, mais merci vraiment, parce que naboyi nango opesa monta, parce que naboyi. Mais aujourd'hui, on va aller parler avec celui qu'on appelle Babi Ndombe et Baby Black. Ye alingaka bongo, alingaka so Babi Ndombe te, fo benge mingi Baby Black, Baby Black. Na ndenge ya quartier ya Bandal, na ndenge ya Renaissance, tosanti mpenza mwa polo mo ya couleur ya orange par rapport à. Merci beaucoup. Là, okota kota na yo. Je vais aller faire des gros bisous à mon invité, hein. Mouah. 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 Ça va? Naseki parce que lomo alobi na itoyi akangani, nayoki yango, même Marcus ayoki nango te, mais wa matumboli, eh? Mais epesa na bainternaute nyonso mbote avant tobanda, tocontinue na matumboli na biso. Bonjour à tout le monde. Bonne année à tous. Donc, je vous aime bien. Votre humble serviteur Baby Black Bogabel. Gros bisous à tout le monde. Couleur nde ya Baby Black Bogabel. Pardon papa, aide biso na okangela biso porte. Babi, lelo vraiment toyaki oluka Babi, bomoni ye toa na ye malgré trop chambre par rapport à bien ya bien. Pardon, alinga obima te, so obengeka: "Allô Jolicia, chaud à la maison, tu peux passer à la maison." Ere okóma mpe na ndako, par rapport à ndako bakangi kadena, mpo ye eza na ndako, maka aza na ndako, maa na ndako okuti faka kadena bakangi, okóma obenga, ofandi no libanda, bapesi okiti. Mais na ye mpo na wana te, nayeka tobeta masolo, tobanda olukelo depuis kala, mais lelo tobeta yango nanu. Boni boni, Baby? Soigne na eloko moko. Soigne. Soigne ke nga naza keyon, nayambaka motu nyonso aotala ngai, et surtout sur rendez-vous, à moins que ele mosu ale sur rendez-vous te. Omoni biso. Biso mpe toyaki sur rendez-vous. Mais est ce que natiki yo libanda? Otiki biso libanda te, mais batokaki quand même ndako ya ndako wana, mais. Yango nazoloba te, ngai rendez-vous topesanaki ezalaki rop te. Faut qu'on se le dise, c'était les avant-midi, et puis ntango yo oye na heure oyo ezalaki déjà dépassé. Ngai le mosusu nalaki na repos. Omoni, koloba ndako biso ben, image oyo tozala nango eza très nécessaire mpona mokili, mpona monde na biso ya art, parce que image mosusu balaelakisaka moto azosouffrir to ana pasi. Est ce que image oyo eza moto azosouffrir vraiment? Mpo ozala na couleur, bato mosusu babebisela yango bambongo, mais nga Nzambe apesanga chance nazala nango naturel. Elobi beti nanga Joël Sanza, Santa de Choco, hein, Joël nasoloba 1000 ans de choco renouvelable. Ah bon? Donc esengaka ta moko fona moi, et puis ezalaka bo mpona déjà si tosala déjà oyo bato tu balongaka mingi basala, parce que ekomi fo kosala mpona kopréparer avenir ya yo, bana, et puis na bato baza nzinga-nzinga na yo. Il faut koéviter bimonanela oyo babela bimonanela mwanza. D'accord, merci vraiment Baby Black pour la réponse. Toko tambamo maso na biso. Je me rappelle, année passée 2017, tozalaki na yo na studio na butu. Tozalaki na banda kobeta, toyebi ke disque mpe bima ye nango, mais tomona promotion te. Pourquoi? C'était à quoi? Te, disque ebimi te. Oyo na lansaki wana ezalaki ekote, single ekote. Donc basouviens toi baifi bio ebimi na nze bambutu mbutu neti mikolo so na baxi bormo to panza nteke, panza nteke. Donc et puis nano ebimi te. E na nzeba nzembo mosusu ya peuple azomona, et puis Tozomona na biso, mais ndenge ezala mpenza promotion mo bofandi mpenza ozosala te, c'était à quoi? Si, promotion déjà eza de l'argent, ça demande beaucoup de thunes. Et vous savez, nous n'avions pas de maisons de production où on pouvait assumer makambo wana. Toujours travailler na propre moyen de bord oyo toza nango. Donc ezosenga ke changement de décor, mwa mvula, yebi nde ezalaka. Donc je disais, au fait, promotion tosali le nécessaire et puis bamoyen ezopermettre biso te toke mosika. Mais yango moni nalingai mpe disque ebima te, parce que disque vraiment, donc yango sikoyo nazo réunir bamoyen mpo esalaka na lancer disque na bacapacité oyo esengaka ke disque ebima, et puis na qualité ya baimage ya bason oyo tosali wana, ezosenga vraiment beaucoup de moyens mpo tolancer yango mpo. Tokoka korécupérer quoi dans les jours à venir, mais bamoyen oyo ndenge esengela, vraiment ce n'était pas suffisant, faut qu'on se le dise. Mais tosali na bamoyen de bord, toalai nango oyo baloba communication ekomi, bato bayambaki ekote bien. Naza na bamessage aso na kolakisa oyo ya 4 pour la première fois vraiment depuis na banda na musique. Bakomeli nga na 4 coins ya Congo, 4 coins ya monde, et puis na bacoin mosusu na s'attendait te moto akoyoka nga mpe akomela nga na bacoin moko boye impossible. Même kutu na bacoin mosusu bamboka na biso, neti nazoyoka babisika neti bamasisi, Baituri, bamboka nano nayoka kaka na bamisika na baguerre, Bakanya, Bayongi, so bamboka mosusu ozomona na vraiment na bato mpe bakomeli nga oyo to babenga. Merci na bino. Donc ekote wana ezalaki entrée, sikoyo efibiu ezoya. D'accord, merci vraiment Biblack. Mais nayebi ere ozoloba, obeti solo mo, olobi no oza na producteur te, mais toyokaka ke non, bazoproduire ye pas Didier Lacoste comme ça. Je l'ai bien dit, Didier Lacoste, c'est pas mon producteur. Didier Lacoste, on a collaboré. Il a une maison de production, Delta Production. Moi, j'ai une maison de production, BBM Production. Ngai nasalaki misala nyonso na Kinshasa, na silisi na masa benga tosolola, mais boulot eza niveau ngai te, masa toza niveau boye na boye. Ah, mais ngai nakopesa accès, nakotisa oyo na net par bato badistribue na net. Naza na contact na moto na ngai. Bon, lokwa ngai nazali pour le moment, lokwa oyo oza kuna, ezwa kaka makambo mema o neti na komba Delta Production et puis totambola en collaboration. Donc c'est ce qui s'est passé avec Lacoste. D'accord. Tu es parmi ba musiciens oyo bazalaki na maison mère, mais à vrai dire, bamusicien ebele babima na maison mère basala ata mwa quelque chose, mais Biblack, depuis alongwa maison mère, tomona vraiment te. Pourquoi? Quelque chose basali, batongi baekole. Batongi baekole te, na sens ke osanti mpasi oke boye, oyoki oyo obeta oke boye, mais epai na yo vraiment. Batongi bastudio. Batongi bastudio te. Na question na tuni eza normal, tu comprends moins, ozokoma place na ça. Te, yango nazolo ntango ozoba basala quelque chose. Sens que musique bazobeta, tu sens vraiment que mutu boye autaki na maison mère azobeta boye, mais Biblack. Na bitango oyaka barépétition, oyoka nayembaka te. Si oyemba. Na studio oyo tozoyemba te. Toyoka bozoyemba, mais par rapport ya Sikoyo par rapport eloko nini bango bakosala onga na kosala te? Bazwi badisque d'or, bazwi badisque de diamant, babimi bameilleur artiste africain, to barafle batrophée nyonso bapesaka na baartiste. Non, baosala oyo ekokeli bango, batika nga mpe nasa ekokeli nga. Ntango mosusu Nzambe alingai kaka nasuka wana, nasaka oyo nazosala, moto akochange destin na ya te. Bayebi te nini Nzambe abombi mpo nalobi naloyemba toujours. Omoni nga makambo naloba mingi esalemaka mpe ezosalema na batour de Babel, confusion de langage. Baleki bakoya bakozwa makambo ya mele, baleki bazozwa makambo ya me. En plus naoloba, naloba so na nzembo: "Une minute avant la mort, c'est toujours la vie." Bacalomnie na bino yango na bandaka, bacalomnie na bino nalemba na babobare. Bato bayebi ntina calomnie. Calomnie, ça veut dire une fausse accusation. Babobar eza bafausse nouvelle, bafausse communication, non, oyo basalaka toujours na compte ya Babi Ndombe. Nga aza na vie na nga, moto na moto aza na oyo aye mpo bato wana tokotangela bango, otangelanga bango, zwa bango ti bazwa guitare, tovanda, toyemba, tokomi nzembo, toyembi moko te, moko te akotelema nanga. Mais moto na moto akosala vie na ye, moto na moto azobeta na ndenge ne, moto na moto ba otambola. Bamosusu mpe baza na bakei na bango, bandimi opesa cimenterie, bamosusu mpe bandimi okende mpo bamengumengu, bamosusu mpe bandimi okende bango banzela na bango esengeli mpo na bango mpo bamona ke succès. Nga azwa succès mpa Nzambe. Même na maison mère nazwa succès facilement te. Kozwa poste na maison mère, je l'ai pas eu facilement comme ça. Je me suis battu, je me bats toujours. Moi, dans ma vie, je suis le genre de personnage où on se laisse pas faire, parce que les circonstances est un peu désolant par rapport à ce qu'on fait, par rapport aux gens, ce qu'on dit. Non, moi, ça me dit absolument rien, rien du tout. Et natalaka surtout te mayeka bato balobaka na nga na mopanzi. Natalaka oyo eutaka na kati na nga, na oyo nga naza nango comme devoir mpona kosala mpona musique ya mboka na nga, c'est tout. Donc ça veut dire kocompara nga na bato te, nga aza incomparable. Mpo tokoloba neti na maison mère, bandanga ya longwa, eza na voix moko te eya kuna na maison mère remplace nga. Bete sala lokola nga. Moto moto aoya na ndenge nini, moto moto azoluka fi na ye, comprendre? Mpo so tobi to bato bacomparaison eza mabe mingi, eza mabe mingi. D'accord, merci vraiment. Mais parce qu'il y a d'autres chants, oh, bah, non, ce qui est les lois c'est par rapport à ce qui s'est passé entre lui et Werrason. Non, il n'y a rien. Au moins, c'est le problème. Il n'y a rien qui s'est passé entre moi et Werrason. Il n'y a rien. Il n'y a rien. Nabeta Amelia, Amelia eza na bacomba bato ngambo na ngai otyango ekote nakolakisa ata des textos. Ça, moi, chez moi, ça marche. Par rapport à moi, ça me suffit, ce que j'ai. Je me contente de ce que j'ai. Et le jour que Dieu voudra que je fasse plus que ce que je fais, je le ferai. Et puis je suis disposé et je suis capable de le faire. Comprendre? Bato bajuge ngai te selon bango et puis bacompare ngai te. Ngai naza incomparable. Ngai nasala nzembo na Maison Mère oyo bato tu bajuge yango nzembo ya papa nanga. Je me sens grand, je me sens grand. Ntango bojuge nzembo na ngai eza ya père na ngai ka moko wana, namisanta grand mbala moko. Et puis nalali te, natiki te, naza na banzembo oyo nakobeta awa. Ntango bakoyoka, bakomprendre ke rumba eza wana. Mais tu n'as pas répondu à la question que je te posais par La rapport question? à ce. Oh, bah, que non, c'est par rapport à ce qui s'est passé entre Yango nazoloba te. Moi, j'ai rien à me reprocher na makambo ya vieux na nga de la Forêt. Nabaki déjà ane oyo nakolobela makambo ya moto te, nakolobela motu mpe te, naza mpe na besoin osolo lisolo ya motu te. Mais oyo ngai nazosala, chemin oyo ngai nazotrace, eza ya maboko ya Nzambe, eza ya maboko ya diabulu te, eza ya maboko ya bato te, eza ya maboko ya Nzambe, maboko ya Fumuki Mbangu wa mibeko misala bolingo. Comprendre? Oyo azokanisa kanisa, oyo azoloba aloba. Et puis moi, moi surtout, parce que excuse, parce que namonaka ndenge mosusu, ntango nalobi ele mwa vérité, bato mosusu bafingaka yango. Ozomona toza na bamédiocre na minute oyo tozorevese bango. Médiocrité komi na mboka na biso na niveau moko nayebi te. Parce que nga, papa na nga, ndenge abota ngai, ndenge akolisa nga, babi alakisanga mambo ya ofinga te. Même bato mosusu ozala na lobi omwana internet asali commentaire afingi yo, ce sont des médiocres, des lâches, parce que baza baimpoli, bamal éduqué. Eza baolakisa identité ya baparent na bango. Comprendre? Ngai na Wera ya rien, tokabwana comme bango bakomprenait ke ngai naza na mpeve. Après Wera na orchestre wana, fallait badiminue image na nga, baloba n'importe quoi, bacalomnie ngai, fallait baloba baboba mpo baternir image na nga. C'est vrai, ils ont terni mon image, mais je me relève petit à petit. Je leur dis: il faut qu'ils fassent attention, Baby Black arrive. Ah là là, Baby Black arrive, Baby Black arrive. Ok. C'est bon, j'ai fait mes gros bisous à celle qu'on appelle mon frère chéri, mon frère adoré, attaché de presse, Nende Moutawa PC Babis, Mike Kalambaï depuis Dallas, place Azali Mikolo Taka par rapport à ba fête, qui nous fêter la famille, abi malgré les cas qui mais je fais aussi mes gros bisous à celui qu'on appelle AG Fafa Longa. Lelo penza na kobwaka ye trop, na kobwaka ye trop, et à Jonathan Escarpé depuis Nantes. Hein? C'est bon, to poser nos questions pour ndeza boye lelo toyeli Baby Black. Anglais yango Nzambe pasi. Nazo comprendre cameraman lokonga alati lipapa ye pala oyebi yango triche nga trop, eh. Ah bon, Marquis. Yo moko na ye. Mais Baby Black, tobeta no masolo ezorenie mikolo oyo eza nano na se. Mais avant na pose no question wana, tozonga no na Wenge na biso ya kala. Naza na posa nayeba, parce que eza bato ebele bamipose baquestion, baza na posa oyeba vérité. Nani yango azalaki président ya Wenge ya Wenge bandi? Ah, wana faut tuna badidie Masele. Nga azala ete pokolo Wenge ya kala wana 4x4 BCBG. En fait, ntango babandaki, toyokaka histoire ya Wenge, mpo nga na mwana Ndala, nabotami na Lingola, me nakoli na Ndala. Toyokaka kaka na basango na bahistoire nde ezalaka, toyokaka basango. Mais à vrai dire, ntango babanda, nayebi te nani azalaka président. Mais par après, ntango basali idéologie, ezalaki mokolo moko e na Ndiba Boma. Didier Masela, Werrason, JB Mpiana, Ale Makaba basangani, basali Wenge Muzika, mouvement ebimi. Adodo Mingeze, Selebula baye po bakolisa mouvement. Babeta lisolo na bango nde basala te ntango basalaki wana. Et puis je suis sûr que bango bandima mpe ke JB azala président, Adolphe Fils, Wera aza na finance. Oyo biso toyebaka structure wana, ils étaient tous des patrons, bapatrons ya entreprise wana bazali. Donc oyo tokoloba lelo bacollaborateur ou soit baassocié. Mais ntango epanzani, moto aki asali branche na ye ya société, c'est ça. C'est bon, mais qu'est-ce que nini yango okoloba na makambo ezoleka mikolo oyo toyoki ke non, Werason akomi ye Werason, Fally Ipupa, Koffi Olomide, JB Mpiana, Héritier Watanabe, Ferre Gola? Ndesko bakabani 3 3. Siko tolinga toyeba no, avant toya na question na biso, siko tolinga toyeba no, Baby Black oza wapi? Oza Mpiana ou bien oza? Naza nulle part. Naza mwana Pepe Ndombe, mwana Ndal, mwana Kinshasa, mwana bafumu, mwana Congo. Bon, nini sikoyo okoloba na idée wana nde bakabwana yo? Siko esali yo ndeni ere oyokaki eloko? Nazo apprendre kapa na yo. Nga baactualité mosusu omoni, en vrai dire, nga baactualité mosusu elekaka, nayeba yango te. Nini, oza musicien ti faut tozwa mpe ta yake. Yango nazoyebi biso te, naza musicien, mais tellement de médiocrité eleki. Nalinga ota so batele na biso vraiment trop te. Nakoso te sans pifo na biso elomo médiocre mati niveau tara ekeni na bapolitique, ekatisi na bamusicien kutu ya libela ya kala. Médiocrité tomemi yango, topesi bafani. Internet ekóma na place ya kofingana, ya koloba n'importe quoi, ya bainsulte. C'est comme si bato yango bafinga bato baéduka bango te, bazalaka na baparent te, be te barata baéducation, parce que mwana arate éducation, moto afingaka. Parce que ngai, neti ngai moto na aza éduqué, na répondaka bango na silence mpo babima baimbécile. Alors bayebaka te, bacomprendre te nako. Et j'aime bien aussi les gens qui me critiquent parce qu'ils font ma publicité. Biso ntango tozotanga bantiki, neti nakoloba na makambo so totali baréalité, mo ntango ngai nane na ntiki, makambo na omokalo, ofuite ebimi, fuite examen d'état, o mercenaire te, bango te, o faut cotiser l'art préfet. Ozomona lelo tu eza na mbutu mbutu to ezaka panza nteke tolia. Nga baclan wana, nga aza na clan mutu, nga nauta na clan Wenge et je vais me battre pour Wenge. So bokoti, botouche eloko mwa Wenge, eza juste so touche Wenge awa, botouche biso, touche mpe nga. Nakotika te moto aminimize Wenge to adiminue, parce que Wenge moto ezogere musique, ezodirige musique ya Congo na minute. Mbomata bokita, se Wenge. Bavi wana to ya Wenge basalaki biso tozala lelo, respect ya makasi mpona bango nyonso. Mais soki olobi mabe, otouche, tozongiso mpe na ozala vi, ozala mokolo, ozala leki. Moi babi, quand il tape, moi je réplique, c'est comme ça, automatique, comprendre? Mpo nabangaka Nzambe. Nga abangaka moto te, nabangaka Nzambe, mpo bayebi soki omeki mpe kota bambutu mbutu ya mburema. Bebi aza bien place, aza dose vraiment. Bompikiliki ba bokunzu bwa nzoto bozali quoi. Donc comprendre, ebende kutu ekosa. Pourquoi, question mo eyelinga r, ozoloba question mo eyelinga, pourquoi r Koffi ainvitaki Wera na concert na ye, Wenge eboyaki Wera akende? Babaki non, soki Wera ake concert wana, mbamo alongwe na Wenge. Au moment na moto akoma kosala groupe na ye, na moto akosala makambo na ye. Wenge etikala Wenge. Omoni, Wenge balongwaka te, Wenge badeplasaka, kendaka mopanzi. Bino moko na kati ya Wenge bozala mpe kaka na baproblème moko, kaka Wenge kaka bango. Yango na biso. Bozala na bino na baproblème na famille. Tikala na Wenge, bapota na bango na bango. Wenge baswa na bango Wenge, mpo Wenge todiskutaka ya riva tosoda, mais ekomaka na baniveau makambo ezoko médiocrité ezokoma te, eleki, eleki, ozo comprendre, eleki. Nga nde nazali awa, sans te mentir, nautaki koporte motu moko plainte dernièrement. Na kotanga nkombo nete mpona besoin kopesa ntina te. Azalaki mpe na trop, bakangaki ye mpe, mais tolandela dossier wana. Parce que atenaki bapropos mo vraiment pas bien mpo na nga et surtout pour mon papa. Nga lelo naloba yango, bofinga nga, bozoka nde bomesana, botonga nga, mpo bato bozofingela nga, mpo na bango naleki bango nakoyemba, naleki bango na misala musique, nakomaka banzembo et puis bamosusu mpe napesa bango banzembo, comprendre? Mais père na nga te. Yamoni tellement mwana wana déconnaki, amati ntina niveau ya vieux Ndombe. Ah, là je suis déboulonné, comprendre? Wana vraiment nakomi déboulonné, na changé monde, nakomi na monde, parce que père na ngai, il a écrit plus de 200 titres à Tabu Ley Rochereau, le seigneur de la musique congolaise, l'homme qui a modernisé la musique congolaise, a drum, son rythme, esprit. Ba omoni ba rime, bamosusu basala ba rime na banzembo lelo ebanda Tabu Ley. Mon père, il a amené beaucoup de choses dans la musique. Basum jumo tozobeta batexte, mon papa na akoma, nayebi te na génération na ye. So nalongoli génération ba Tabu Ley, balwambo, naomona te moto na compare na père na ngai na kokoma nzembo, naomona te. Ofingela nga père, omanke ngai na père na nga, vieux Ndombe Polo, yo telema. Mon père a été seulement un simple diplômé, mais il a travaillé dans l'administration du Congo comme comptable chef ya Kikwiti en 1965. Il travaillait déjà Kikwiti. D'accord, Babi, vraiment kosilika te, parce que omoni, ah Nzambe, nga mpe na comprendre internet yango te. Est ce que internet yango elobi nango ye moko barèglement de compte ya bato, il faut régler yango liboso ya caméra? Mais en parlant de ton papa, je me suis rappelé pourquoi à chaque fois jour à commémoration ya papa na bino, osalaka eloko te. Bon, jour ya commémoration ya liwa papa, tosalaka quelque chose na famille, na baami ya nzinga-nzinga, mais tosala eloko ya monene te, parce que ezosenga bamoyen, parce que à chaque fois nakomaka, mais nazwa réponse te. Nakomela baautorité maintes fois, nakomela bagouvernement ezosuccédé oyo nyonso, nakomela bahôtel de ville, nakoma, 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 nalemba. Mais 5 ans outa koleka, eza kaka na bato mosusu oyo bazali neti le vieux notre excellence Jean Kamisendu, qui m'apporte soutien souvent na likambo surtout. Et puis naluka ye mingi kana so nasolo likambo ya papa ya mwana na mosusu, baorganisation biloko ya mike na tosala yango, parce qu'il m'apporte soutien financier, le mosusu logistique, ozomona, ou soit l'évêque Mbembe Mazonga. Mais c'est pas grave, moi je suis l'argent, nga naza mbongo. Jour Nzambe apermettre ke bamoyen wana ezala ya dégâts, bomona mpe événement dégâts et puis mausolée ya dégâts, ça va se faire. Esalama na bobanga te, esalema. C'est bon, je salue celui qu'on appelle Héritier Elimas, Mohamed Mbongo, Chaka Zulu et Joël Sanza. Ouais, wana pa bana bandala solo solo et celui qu'on appelle encore Coco Ndombe. Bah gros bisous là où tu es, taka Coco Ndombe, babi Coco Ndombe na poto. Ah, t'es depuis Nantes, je te fais des gros bisous hein. Ba cadeau surtout place aux ali. Babi nangi na ba relation na yo na ba musicien ya maison mère. Oyo bozalaki na bango à l'époque. Oui, eza très bien, très bien, toza bien, bango nyonso toza na bango bien. Kaka na musicien maison mère te, nasolola na bamusicien nyonso bien. Babi n'est pas problématique comme font les autres. Non, naza kaka na mabe mo vérité, et puis so gafe mpa na nga, na résistaka te na faut que je te le dis, mpo na se sentir libéré, faut nalobela wa, faut botuna Manda Chante, ayebi nga, faut nalobela ngai. Ntango bato mosusu baleka na télé, balobaka o boye, bandimaka te, oyo ngai andimaka bato. Exemple kaka moko, botuna El Marabioche du Cap King, botuni ntango azwa trophée ne ya meilleur artiste na nini ya world oyo eza na Europe, c'est moi qui l'ai appelé. Et puis nabenga ye le jour azobima, lobi nango na batongo azolamuka, nabengi: ah masa, ndeni ozomprendre? C'est rien, ça va me coûter rien, ça va pas me changer, echanger nga bebi te, to ekomisanga faux chanteur te, pas du tout. Ndenge ye azwi wana, esali bien, eza honneur ya Congo. Epousse nga mpe na travaille lobi, un jour nazwa yango mpe. Même mpe so nazwi yango mpe te, esala eloko te, eboma mpe nga te. Ntan mosusu bana na nga baya kozwa yango, ntan mosusu bakoko na nga bakozwa yango. Eza bongo cycle ya vie, eza bongo. Faut accepter les choses telles qu'il est, comprendre. Ya une fois namonaki yo na rep ya Wata, nayebi tosalaka ye surprise ube nde moto ainvitaki oyo koassiste na rep na ye. Te, ezali na concert. Ah, ezali concert na TGV, je me rappelle encore. Nayaki, nasalaki surprise, invité nga te. Wana aza petit na nga, aza leki na nga Watanabe. Nayaki koassiste mpona nayebisi d'abord félicitation et puis nasenge merci, parce que namoni kayokaki conseil na nga, mpo nayebisaki: Héritier, ozomata trop, zala nasalima nga te, akomisinga komelesa. Soki baboyi, okolela te, kanga nalelisa yo. Ah, mo nzembo mabe boye, ondima motu te, foza motema mabe, comprendre. Nzembo ya bien, bien chanté, et puis ayembi yango na niveau ke oyo balasa banani, bavie na biso, ba Carlito, nani, ba Lucienne de Mingongo, eza bavie na biso moko bakala na kino babel andoyemba nzembo. Ah, appellation na ngai ezali bien contrôlé, soki te tembe otuna na famille na ngai. Wana nzembo avie na ngai oyo nani, Titi Levaloi, le pape de la religion kitendi. Si wana bana tambour Levaloi bayebi nzembo wana, fo otuna babendoson ya beya, ozomprendre. Nakendaki mpona félicité, nzembo wana ezwaki bi meilleure chanson ya Afrique centrale BM, et je n'avais qu'à le féliciter. C'est bon, babi, tozonga nanu epa na yo moko. Nini yango ozoprépare biso na 2018? Parce que 2017 eleka ye déjà, tokoti na 2018, koprépare biso nini? 2018 bakozwa sabuni, topanza nteke, sabuni panza nteke. Sabuni panza teke, nteke nayebi ke ezala fete na kimongo siko sabuni eza savon ou bien ni? Parce que je comprends rien là. Yo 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 yo, lekoke yo, sabuni yo, monganga yo, kibolabola yo. Panza nteke. Sabuni yo, kibolabola yo, monganga yo, lekoke yo, panza nteke, na sens ni après fete esokola basani. Bon, nde kaka ozwela yango. Te, explike biso nani, toyebaka, tosenga explication. Te, wana sikoyo esisa elengi nango, fo bayoka yango na entièreté, ndenge ebeta na disque, et puis nsima bayebisi biso babi biso na panza nteke nini susu wana, mpo naza na mbutu mbutu mpe naza na nabeta ekote aifi biyo ezoya panza nteke sabuni. Et puis toza na banini nde na explikaki wa peuple nini, peuple azomona, peuple azomona ye, azotala ye, makambo nyonso bokosala, boyeba peuple azomona ye. Mais debout, debout, debout Congolais, tout le monde est debout. Baby Black, malamu, tokomi okoma na suka émission na biso. Toza na posa ya message, opesa biso programme na yo. Et ceci, 2018 bozwa disque na bino nde na explike bino. 2017, lokola Nzambe apermettre te, nyonso topesi yango na maboko na ye, azwa lokumu, apermettre biso ke na 2018 tolance disque, mpo bomona mpe bajeune oyo nazotravaille na bango, bomona mpe baye oyo baza pembeni na ngai, bakoka mpe kose retrouver. Et puis baye oyo toujours baza na ngai, oyo bazalaka toujours na ngai, lokola Chiko Mabele Mame, babi full boss Chiko Mabele Mame, hein? Ye na obenge A380, avion monene ekumbaka bato ebele epe ememaka bato mosika. Chiko Mabele Mame na kati ya Panama wana, nayebi ke uta ozwa masa na nga Surgantuel na Matingol, pesela ngai mpe masa na nga Surgantuel mbote. Donc Juma Azubeli, Bijou Furume. Nabosani te mon ami d'enfance, mon ami de l'école, Thibaut Kadi fils, le vainqueur toujours, hein, Dadiboula le célèbre. Masa nabosalako jamais mpe jamais nakokobosa. Babi bato mosusu bazali oyo ozotanga, ozobelele kaka parce que mpo mwa eloko ekote, mpo mwa ekote. Mais bino boza bato te o te ya panzi. Bino boza bato ma topanza nteke na bino kobanda bamaternelle nteke, donc topanza nteke na bino, sabuni yo, lekoke yo, monganga yo, kibolabola yo, osisa panza nteke. Donc napesi bino tumbotre jo Liliki Ntsala Washington, Amin Malufu na kati ya Washington, Kageri Niembo, Gary Wele JF vers 5 continent na kati ya Washington, Freddy Muntu na VOA na kati ya Washington, Jésus Chimanga Eric. Entourage plus na Washington. Yoka te, sikoyo nakomi na New York. Sikoyo Jésus Chimanga, Eric Chimanga, Isaac Katalai, John Mbila, baexcite ebele na kati ya New York. Nake sikoyo na Connecticut, Mama Ade Lula, famille Lula mobimba na Connecticut. Nake na Boston, Chiko Zikianda, bapeti na ngai, bamagi, bablanche, peti na ngai ya systeme ya ngembul nde ngembul. You know ganja is for me, baby, you know what I'm saying? Donc napesi bino mbote, bana Boston, bana Connecticut, bana Minneapolis, Minnesota, bapetite ya Minnesota, Minneapolis, Lole Gabana Omba ya bino mbote. Ele Los Angeles, nake kuna, famille na nga tout baza kuna, bamami, bavie na nga oh, solis nani, ma sœur encore DS Mokangi, nazala ne dernièrement na Los Angeles, ye mpe aza bakote kuna. Ya bino tu bambote yango. North Caroline mbote, Chicago mbote, Atlanta, ma sœur Alisi, tous mes nièces mbote. Nabosani Yves Gati na kati ya Atlanta. Ye oyebi ke na Atlanta avandaka na Atlanta, bakangama pale. So nalobi baondima te, fo bakende mpo bamona ye avandaka na Atlanta, bakangama pale na Kelly Roland. Kelly Roland oyo boyeba nyedio avine baby oyo balaki bango na bato ya pusu bango boyemba nzembo wana, "Need you, I love you, baby." Nzambe, hey, pardon. Napesi bino nyonso mbote, bana Paris, Jean-Marie Esenga Somi ya Balibinza, napesi yo mbote place ozali, mon vieux. Abosani te bana Pasia Katia anonyme chant kitoko video, banga te, vanda pio nzembo ezali vanda. Mamadou Arisho ya Bibi Chamala, ve nanga Mamadou Arisho, place ozali nazali. Alex Fumunti toujours, hymne national. Kolivila na Lwanda, Strata Shege na kati ya Angola, Tata Kibokolo. Et puis bino tout bolingaka Baby Black de loin, Kiala Shabani na Namibie, Kuku de Londres na Namibie, Tedor Terranova na Namibia, bana Jubek, bana Cape Town, Carly Mosengo, Mermans Mosengo, bino tout, Basandra Mosengo, nalingi bino tout. Donc ndeko na bino Baby Black Bogabel te neti mikolo yango na biso cri tobwaka azanga mwasi ye abala savon ye célibataire ye wana toke ale yo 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 yo, sabuni lekoke yo, monganga yo, kibolabola yo, ale yo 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 yo, panza nteke. Ok, merci, merci beaucoup, Baby Black. Nous voici déjà à la fin de notre émission, hein. Merci, hein, Ndingo Ndimaki, invitation à biso, merci vraiment. Je ferai mes gros bisous à celle qu'on appelle Lenny Bidans. Lenny Bidans. Marcus, Tosuka wana. Ouh.